Naza journaliste, nasalaka mosala na ngai, nasoutenaka Héritier Watanabe, nasoutenaka Héritier Watanabe, nasoutenaka te. Zidi, kende na yo, kende na yo. Boni bino olingaka baverité te? Pourquoi yo olingaka kaka kofinga musicien moko? Mpo ya nini yo olingaka kaka te? Mpo ya nini etelinga te na kati émission? Voilà, Armel, zonga, esili te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour, bonsoir, na abonné nyonso ya Congo Esengo Officiel TV. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein? Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. Na émission na bino, le news de Joyce. Hein? Les news de Joyce, ezara toujours kawana pour nous la bino. Ba actualité nyonso ezara na terrain pour nous la bino, rien que la vérité. Awa lokuta elekaka te. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman, hein, Armand de mon cœur. Je dis un grand bonjour à Saint-Patrick Poncé, moi, général Maële. Bonjour à Bruno Loubi Kambongo ya propre, pas na mbongo salité raté. Je pourquoi pas dire un grand bonjour à toi à Gene, jeune garçon, l'équipe bato nyonso na sala manzaka na entrée Éthiopie wana. Bonjour à ya Willy Mouchen plus 243, les vrais états Pakebo. Et voilà, aujourd'hui la ligne de Joyce, en tout cas na Rosalanga Mote, je reçois pour vous Zini Kumbi par rapport ya actualité, par rapport ya ouverture ya francophonie. Lobi de tomonaki papa chéri nde muta banda kango, tomeka mpe kosala analyse par rapport ya baconcert oyo ezobetama. Na kosenga vraiment na Armel fongolelanga caméra na ba invité na nga Zini Kumbi. Bonjour. Bonjour Joyce Benzema, bonjour na bato tu bozotala biso na Congo Esengo Kero, autrement dit. Merci beaucoup na bato tu oyo bazopesa confiance na bango na Given. Oyebi lelo soki olingi invitation ya malamu, olingi makambo tu ya bien, Given, kende wana na botour ozala mobimba. Et merci beaucoup na le véritable code ya Willy Moucheni, bon séjour na États-Unis. Et merci encore une fois na mon boss Ted Tendai Maboko Banka. Motema, motema ya mama Rachel Efuta, mwasi aleki église catholique na Valère. Merci beaucoup na Jolie Ilunga Fondation Etike. Merci beaucoup na Charlie Mambu Molangi. Merci beaucoup na mama Eli Molangi Mambu. Et merci beaucoup na famille Mambu Mobimba Gires. Merci beaucoup na bato tout balingaka Zini Kumbi à travers le monde. Tobosani te. Gladys Ngoya Aigle Jaune. Gladys Ngoya Aigle Jaune. Merci beaucoup na Ange Moutieni. Merci beaucoup na bato tout balingaka biso, hein, nous sommes là. Voilà, bonjour à toi Zulu de la presse, hein, mbote vraiment mon ami place ozali. Zini Kumbi, toye toyebi ke yo olobaka rien que la vérité, epa na olokuta elekaka te. Jamais. Par rapport ya concert ya papa chéri, na nde bato bandozela papa chéri apesa elengi ya ouverture ya baconcert ezobetama na Palais du Peuple, omona ye ndeni? Voilà, concert ya papa chéri ya Palais du Peuple ezaka na osala analyse. Moto aza éternel te. Et papa chéri, toyebi ke aza grand chanteur ya mboka na biso, aza leader charismatique. Papa chéri aza icône ya mboka na biso. Et mais lobi na ndenge ya esplanade ya Palais du Peuple, papa chéri azalaki mwa à côté. Toyebi te ezalaki dire à quoi. Le mosusu mpe santé azalaki malamu te, parce que papa chéri na concert arupaka te. Mais oyo papa chéri apesi ye biso lobi, bon, toza toujours kaka na barespect na ye. Peut-être ezalaki mwa Analyse vérité, bato bana monde entier bazozela biso na bavérité oyo koloba. Peut-être ezalaki mwa kokoso na ndenge mpe ya voix. Toza mpe bato, le mosusu mpe azalaki fatigué. Oyebi francophonie ebenga bato kaka juste juste. Ozomona même Ibrator, francophonie ebengaki ye juste juste. Ozomona donc Neti nga aya nanga desi te mpona papa chéri, naye nanga desi te parce que nayebi ke papa chéri apesaka biso musique ya bien, mais jour wana na Palais du Peuple nde esimbaki te. Mais Zidi Kumbi, là oyo olobi ke yo ozalaki desi te, na baquestion oyo bato batindi biso totuna, balobi bato bandozelaka papa chéri apesa le meilleur. Papa chéri, nzembo na ye moko Omba ezocrache. Si c'était Fally Ipupa, babi bolingai boya mbangu boya koattaquer ye. Papa chéri acrache na autotune te, mais acrache na micro normal. Babi papa chéri ayelaki biso lobi kaka bayoji. Bato babi balembi, bazalaki kuna, balembi, bandozela papa chéri ayela bango Omba oyo bayokaka. Mais est ce que ntango tosola masolo ya papa chéri, otie komba Fally Ipupa, oyo papa chéri asali na musique ya Congo, Fally no asali te? Ezaka exemple. Kasi yango nalobi, âge papa chéri aza nango, Fally aza nango te. Fally deya na âge wana, baototuni akokaka te. Donc ce que totala nango, âge papa chéri aza nango, donc eza na kutu raison te. Comparaison n'est pas raison. Bazalaki kaka concert ya bayoji. Donc ça veut dire papa chéri alobaki déjà ke soki oyebi, oyebi, vaut mieux là-bas que là-bas, ocomprendre? Donc ezalaki concert moko bato baye basepeli. Vaut mieux là-bas que là-bas, ça veut dire que papa chéri, ngai ayi nanga décidé parce que nayebi ke papa chéri arupaka te. Papa chéri jamais arupa. Ntango tomoni deyake papa chéri arupe, peut-être ezalaki mpe santé, ezalaki makambo ebele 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 na ndenge ya game. Mais koloba te ke oyo bato bando otelemela papa chéri mpo na concert wana, parce que ezala jamais moto atelemela papa chéri mpo na concert. Eyedi ezulu, nayebi te so na oloba mambo ya lokuta. Donc voilà, donc papa chéri oyo apesaki biso lobi. Alobi mpo na yo Zini, bato bamona yango kaka normal. Bamona yango normal parce que eza lokola, eya lokola mwana mayele bapesi ye devoir mo boye. Le mosusu alalaki pongi bien te, le mosusu mpe azalaki na baproblème na ye e asali devoir, azwi te. Donc c'est normal, aka mwana mayele. Ok, voilà, Zini Kumbi, tobeta sikoyo masolo ya bato bakobeta lelo. Lelo toza na Fabregas na Werrason, hein. Qu'est-ce que tu peux dire d'abord na bato bape bakobeta lelo mpo na Fabregas mpe bato bazozela alakisaka le meilleur na ye? Fabregas, ngai na osenga ngai na Fabregas, nayebi ke kero Kongo Esengo émission ekotana nonga va, nayebi ke kozwa émission ata ba 20 heures. Fabregas, conseil na kopesa na yo, betela biso banzembo ntongo bandaki carrière na yo, banzembo ya kitoko wana, balelo mbele, betela biso. Soko ye kaka mwana mama, mwana mama, mwana mama. Biloko bato balingaka. Ah! Eh, eh, mali. So ayela biso nini? Soko na mwana mama, mwana mama wala abebisi. Mwana nini? Nzembo mwa yemba wana, mwana mama bo alanda gimisi boye, kintima ya mama. Oyebi nzembo wana? Oyebi nzembo wana? Po asala mpe mikolo bachallenge fort, asali na Wazekwa, asali suna nani, asali na bato ebele, eh? Kino liwanga na gola, mais nzembo mpe ezosimbaka te. Eh, misiki ya pasi yango. Félicité Fabregas, azala nango. Moto azala na succès bo moto abeta ya mado ekanga mokili mobimba. Olobi? Moto abeta ya mado ekanga mokili mobimba. Félicitation na Héritier Watanabe, totorina ya tembe, mi ange mi démon. 4 ans lelo eyebeta kaka 4 ans, comprendre babibi eye abeti yango fimbo oyo ba soki de la renta oyo banini fimbo ti lelo wata obeta. Dynastie fimbo. Olobi? Ebeta mpe Dynastie fimbo. Bon, Dynastie ebimi na nsima, me ebetamaka ya fimbo parce que wata 4 ans, Dynastie ezaka so na bamois eya différent. Wata 4 ans, Dynastie bamois, tocompare eloko ya bamwana, eloko ya 4 ans te. Donc bazela mi ange mi de bazela sur le chemin de la gloire, peut-être bakocompare bike. Nga na gaulois, biso baka toujours vérité, ozomona, c'est ça. Par rapport d'abord ya Fabregas, olingo sote na Wera lelo akokutana na papa na ye. Zini Kumbi, analyste, yo ovanda na makambo lelo, nakomona déjà Wenge nde ezokanga lelo. Mais sikoyo ata Fabregas abeti na ye 17 chanson, ata 1000 chanson, akoka na Wera te. Igwe de la forêt. Ah, obike obike obike, Joshua motema mabe, tikanga na biso pena na plateau. Mwana abeti apo. Papa tika pena na biso na plateau, noki wa motema mabe. Ntango ozobake lelo fara fara Fabregas na Wera, seke ozomanke Igwe de la forêt. Eza bongo, Fabregas obeta mpe papa ye na. Yango nayebi soki eyebaki ozomanke Igwe de la forêt. Par rapport. Par rapport ya nini oyo naoloba no? Yango nayebi soki abeta, Fabregas abeta banzembo kaka. Bon, eya mpe analyse ya Fabregas, ya analyse ya francophonie, tochange sujet. Kaka moto aza musicien mpe bazwi na kati ya francophonie nde tomonaki ya lembuzi Ibrator Piana abetaki. Sikoyo ozwa conseil, Ibrator abetaki jour wana, moka Ibrator atika mpe bato ebele na défaut. Nene Ibrator abetaki, papa chéri abeti, Ibra alie papa chéri na ndenge ya concert. Tozela mpe sikoyo. Ibrator alie papa chéri na ndenge ya concert? Ouais, na ndenge ya son. Oh. Ah. Oh, bonga vérité nga mpe basi ya vérité ya mboka na ngai te bonga siko mpona bavérité na obanga mutu abanga mutu te na manke papa chéri te na bike son oyo ibrator abetaki na ya papa chéri ibrator amwana papa chéri ti ese nakokotisa bango na conflit te toloba makambo ya veri pembe ocomprendre mindele babomi baafricain ebele baboma balumumba banini me bokoboma vérité te bona musique yo oboya vérité ndeni parce que ibrator son ezalaki makasi papa chéri peut-être mpe leye mosusu azali mpe na moma na moi leye mosusu mpe amelaki na ye leye mosusu mpe na butu alalaki mpe bien te aye concert mpo papa chéri alobaki mingi mayemba ye moke ok biso toyebi ke papa chéri ayembaka alobaka moke mais papa chéri ekomaki yoji bilamba bavoiti ye moko ekangami ye na chapeau alingi alongola ondie mpe via ayaki mwa agité lobi agitation papa chéri mpena azalaki agité nayebi te pourquoi atala papa chéri arapose ozomona wa moto ya mboka oleka kaka liboso ya caméra ocomprendre donc papa chéri comprendre papa chéri lobi alai mwa agité azali agité ngai nauta mboka mais sikoyo na change yo banda outa mboka oyo change te ocomprendre papa chéri ezalaki agité wana naotumbola petit ngai alinga liboso ya caméra ngai auta mboka ye auta mboka mais ngai achange ye banda auta mboka ochange te papa chéri eloko ebomaki agitation déjà et puis produit yango mpe monene awa mwana nayebisa ozini kumbi produit mwana nayebisa yo nga moko nazalaki wana na kati oyebi ke bato nyonso babeta ba stade de martyr bakosa biso na oyebi ke bato nyonso babeti ba stade de martyr bakosa biso na bapodium nayebi na yo podium wana faye fali abeta fere abeta totala sikoyo image ah, fali félicitation apena moyibi oh. nga kimi apena mayele asage podium ofali akenda kobeta balibanda mboka babengaka ye eleki podium batie na nalobi e oye pourkui nabengi aza sage ayebaki ke soki kaka ye abeti eke fere asilisi banga bazwa prestation na ye na ya fere ocomprendre place olingo omona ngaka kufa mais gloire à Dieu sikoyo aza mayele akimi eh, yo ene kosala vibrator okaki son papa chéri ane moto akokisi biso soni ah, papa chéri olobi papa chéri azalaki agitation alobi lere otombola bayoji yoji ekangami ye na motu est ce que sikoyo bato bazoloba mpo na lelo zini kumbi nazobanga makambo mposa koloba me naobanga nini omoni mpo na lelo mpo na lelo toloba makambo nango lobi no ebetami te nayebi ke bafoti mpe esalama sur le chemin de la gloire héritier watanabe ezoya artiste akomi lelo ocomprendre lobi le 5 bayoka la bonne musique bayoka baraker bayoka banzembo ya kitoko héritier akobetela bango mpo basepela parce que monsieur le chanteur akoma koyemba parce que pa héritier eza maboke te ocomprendre eza te eh, te musique mais lelo makambo nango toloba yango lobi mais bafaute eza makasi soki Werrason osala faute toyebisa faute na ye mpo vérité babombaka te so mpe ibrator eh, Fabregas osala faute toyebisa ye faute na ye donc voilà. Et voilà, voilà vraiment ezalaki mpona francophonie bino nyonso bato bolanda biso bana monde entier francophonie ezo ezobetama awa donc nde toza tozoloba rien que la vérité lokuta vraiment eza na esika te tobeta d'abord par rapport ya les 5 oyo bana monde entier bazozela oyo vraiment toyebi ke la team wata mpe utaki koleka mwana nungu nungu moko boye mais Dieu merci parce que la team wata nyonso baza bien lobi les 5 maître Gims avec Héritier Watanabe classement ngo moni onde classement moko kitoko ba UPA bakoyoka banzembo na bango même podium hein eh, problème eza kaka playback eh eh ba UPA bakoyoka nzembo na bango baye bayoki nzembo na bango ya UPA ya maître Gims oh zombie banzembo lokola bazombi banzembo ebele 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 oyo bakoyoka bakoyoka yango mpa Gims parce que Gims ana musique na obeta na ocompare na héritier te parce que euh, après bakoya koyoka monsieur les chanteurs baoka rumba eza te mwana mama mwana mama kidimo te baoyoka mpena nde nzembo oseka nini oseka nini ozala mabe oseka nini oseka nini nazoseka makambo osala so otali shiliki ntima kitoko azala wana nzembo bayembele ekonkorda te ekonkorda te omoni rumba bakosala yango te na memaka na mi ange mi démon 4 yango nzembo ebetama kaka nzembo bato baoyoka kaka lelo bibi ebingi na ebungi na babare so mede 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 ebungi botika mpe boye bondimaka mpe formi 7 ezobeta. Siko formule 7 eza ya terrain. Hein? Eh! Boyo komare formule 7 na mi ange mi démon. Na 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 ndenge pena ya ya ya, ya album, na ndenge pena ya musique, totie sentiment mupanzi. Totie kisa mort mort mupanzi. Hein? Totie babi ya ya, ya yemweni. Oh non, zula na, na dernière minute, coup de bakangi ye, totie mupanzi. Totie pena Barcelone. Balle ezobeta. Musique héritier ebeta. Alotie mpe musique afali. Wa motema mabe. Eh? Yango okonda, wa motema mabe. Didi Kumbi, harmonie déjà koleka lobi ndenge nini? Yebisa bana monde entier baotala biso déjà demain c'est les 5 avec Héritier Watanabe. Oza warrior, obanda okonda. Kitoko. Nze na yebiso naza naza warrior. Nga na warrior te. Question na yo, eya deyaki warrior na kati. Nga na warrior te, nga nasalaka mosala mpona Kata noka émission. Nga nasalaka mosala na ngai. Didi Kumbi, yo kokatisa nga émission te, nga Yoka. mutu fona kata émission. Bongisa na micro na yo. Nga nga mutu fona kata. Yoka na yebiso, Didi yoka, Kumbi, yoka. wana kati ya plateau na nga, nga nde na okata. Na Pourquoi osala yo ngai so olingaka émission te. soki eza na ngamba olingaka vérité te ngai po su te parce que yoka na yebiso. Vérité te po- Joyce, Joyce. Na Na Armel, ba- kata yoka. caméra. Te, Kata caméra. Akata Kata. na ye, akata, akata. Zini, oyo eza émission na ngai, yo koki jamais oyo oyebisaka Joyce, ke avec tous les ngai respects, naza yoka warrior nanu, yoka, te, yoka. naza journaliste, nasala mosala Yoka na na ngai, yebiso, Joyce, nasoutenaka Héritier Joyce. Watanabe, Joyce, toswana te. nasoutenaka Héritier Watanabe, nasoutenaka Suka Papa, lelo nasoutenaka koyamba ngai Wara. su na émission no te. Te, Zini, Nayebi kende so na yo, yamba ngai. kende na yo. Mpo nini bino olingaka bavérité te? Pourquoi yo olingaka kaka kofinga musicien moko mpo ya nini? Yo olingaka kaka te mpo ya nini? Etelinga te na kati ya émission. Voilà, Armel, zonga, esili te. Et voilà, en tout cas, bah, bonne ya Congo Esengo officiel. Excusez-moi un peu parce que je suis très montée et puis je suis déçue. Il y a comportement ya Zini Kumbi par rapport. Biso ba journaliste nde toyaka boye, tosala mosala na biso mpo na mutu nyonso. Si ça va chez Ferre Gola, on va dire ça va chez Papa Hervé. Soki ezosimba côté Fally Ipupa, tolobaka ezosimba côté Fally Ipupa. Soki mpe Héritier Watanabe ezosimba, tolobaka Héritier Watanabe ça va. Mi ange mi démon ebima, biso nyonso tolobaka y a rien à dire, y a rien à commenter. Bientôt là bozozela chemin de la gloire. Eloko Zini asali na sepe nango te, komona ke alingaka kocritiquer artiste mosusu, aboyaka kondima babienfait ya artiste wana. Est ce que nde baza baanalyste bongo basalamaka mpona kokumisa deux côté, mpona place mosusu opesa pasi? Oui, po le mal eza pi. Soki nayebisi Zini Kumi na kati émission nanga ke formule 7 ezobeta, osilika. Pourquoi? Mpo nalobi ke formule 7 ezobeta, abimi na kati émission nanga. En tout cas, je suis déçu. Soki ebando continue boye, c'est que biso bajournaliste toza esu na respect te mpe bainvité. En tout cas, na oyambo lisusu te soki Zini Kumbi azongi te mpo as'excuse na émission na ngai. Voilà, je dis encore merci derrière la caméra à toi Armel, je dis encore merci à Saint Patrick Pensez-moi na Général Maele, merci beaucoup à toi Bruno Lubika Mbongo ya propre, merci beaucoup à toi trois fois star, trois fois boss, star Mido. Merci na bino nyonso bosoutenaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Ngai na bino tokutana émission. En tout cas, je suis très déçu. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas.